savourer mon pépé, tu as 22h. 22h ici dans Naza. Libanda. Mais il faut que la moins vidéo kaka tala kaka ba oh baza kolanda ba ba dire ba propos ya Félix Oise toi bande konanga na ko prouver bino noir sur blanc pourquoi naza koloba ke Félix Oise quoi. C'est un musicien maudit dans l'histoire à Congo, une histoire de musicien à Congo. Naza komo na ndenge Félix Oise kwa aza ko leka na réseaux sociaux malédiction o elandie na bité soki o wite uti wapi bota la histoire e bandeli ya Félix Oise genèse na ye ndenge abandaki ndenge baeko kabwana na Koffi Olomide ndenge bazonga na pena Koffi Olomide o lia ko se concentrer na musique na ye alanda lokolo ya Koffi Olomide. Koffi Olomide alanda ki lokolo na ye atikala jamais kozala ki kozala ki amitié na Félix Oise. Réconciliation na bango ezala ki na sens ya kozala ba camarade te ezala ki kaka réconciliation normale. Mais place oyo malédiction tende kolanda Félix Oise toi au lieu kozala à bon terme avec Koffi Olomide. A komi na ye fan ya Koffi Olomide, a koma ki pe porte parole ya Koffi Olomide. Partout o tozaye komona Félix Oise kwa. Ifwa lo bakaka. Aza modèle, aza non, yeza ko komi sa kaka Koffi Olomide, a koma ki ti na niveau porte parole. A koma ki na niveau kuto kota na quartier latin, sindi leke raza ko bwaka, Félix a komi di bina bina. Ye mouta lo baki, ba kosolola ti mokolo nzambe, na satana ba kosolola. Un homme qui n'a pas été capable de tenir ma parole, de tenir ma propos, a comment qui bilobé là. C'est la même chose que Botali Lelo. Un monsieur qui a son orchestre bien structuré, a comme fan et a fallu. C'est que ce qui yo mukolo orchestre, yo président ya groupe, ozo comme fan, ya président ya orchestre moussous, et bongo ba fan na yo, ba comme wak. Bafani no bako benga Fali kupa nani. Soki yona no komi, okomi jalelo ya Fali. Okomi porte parole ya Fali. Okomi fani ya Fali. E bongo ba eclipse musoswana. Musoke ba eclipse wana. Bako lobe la Fali nini. Bako zuan Fali loko la nzambe na bango. Même chose okomi saki bango. Bazo baliboso ya Koffi Olomide. Paske okoma ki deja fanatique ya Koffi. Okoma ki porte parole ya Koffi. Okoma ki panu ba kofifile na ba kofiete. Sika toko komi toko place yo place ni na position ni. Koffi Olomide ye na Congo mobimba to ebi atake legende. Yo to ebi atake legende te. Osala eloko malonga te. La même chose sika. Ndenge nani Fali Poupa aza kozwa yo neti mwana muke. Yo kanisi ke Fali Poupa ako bebi sa relation na ye na Koffi Olomide juste po na yo aza ko utilize mutu loko la Fali Poupa a utilize un papa loko la Félix Oise mutu loko la Fali Poupa o bizo tozo loba créature ya Koffi Olomide Fali alala alamuka vina ye mobimba eza dédié na Koffi Olomide parce que grâce à Koffi Olomide nde Fali Poupa za vivant azala ki muta okufa depuis kala. Koffi muta pesie vu, a pesie bomengo, a pe ala kisie makamu. Sika mtu loko la wazeko, asale nini na vi na karere ya Fali po. Elo kutu. Sika mtu loko la Fali, ako misayo mwana muke, ako misayo neti minyo Abraham. Felix ako mina nivo ya minyo Abraham. Minyo wana azalaki na orkesa, azana mem a karere. Yena nani nani erichota nabi minyo Abraham na erichota nabi baza basali meme carrière mais impact erichota nabi na minyo Abraham boku o comparer angoto parce que minyo Abraham akoma maudit akoma malanda ngombe ya un musicien akoma fanatique ya musicien mususu
un musicien a comme fan à musicien Moussous. Un musicien a comme porte-parole à musicien Moussous. Yango bozomo na ba malédiction zo landa bango ezala Mignon Abraham, ezala Robinho Mondibu, ezala Félix Oise. Félix Oise quoi? Deuxième point où ezo sala ki a comme maudit. Eza makambo ya faire gola. Depuis ce bolandi histoire ya faire gola, sorti à prison ya faire gola. Na ebite soki Félix Oise quoi? Na faire gola ba soane la likambo nini. Na ebite soki Félix Oise quoi? Azala kana problème ni naf na na, na faire rigola parce que bazaba musicien nga na yebite et loko nazako mituna ce totali sorti à prison ya faire rigola kolongwa na prison ya faire rigola ezoke ndeso ki deza yango ane moko ezoke le deza ane prochaine kuzala deza liwa ya vient na biso versus ya mwangane. Faire gola alingi ya communier na ba gaulois na ba gauloises na ba gladiateurs na ba bataillon naye na palais du peuple. Félix Oise kwa mutoyaki na ba contradiction ba polémique comme ma distraction comme ma ba problème pour na ko annuler concert à faire gola na palais du peuple. Faire gola a annoncé concert naye na stade martyr. OK. Il peut annoncer ma camarade à celle de martyr. Mais malheureusement, Félix Oise, Azan a bafanité, Azan a impacté, il n'est pas chanteur. Dans tout côté, l'émission, mon copo écoute, et si qu'a fait rigolo à Yembaki, au Bénit, tout à l'IP, nani, Félix Oise, quoi, à Yembi, au Bénit. Bandeko, Moutunyo Sotali, émission Wana, Atali ba clip Wana, pour passer la bise au banote, est-ce que Félix Oise, quoi, Azan chanteur, Azan musicien? Ba malédiction ya boye muteza kolanda ye. Il faut faire Félix Oise quoi amitié ka pe place na ye. Aiba ke aza musicien te aza un parvenu aza un débrouillard. Nzala mutememie na musique. Nzala mutememie Félix Oise quoi na musique. Eza makambo ya musique te eza aza na don te. Nzala mutememie kuna. Sika awa awa komi makambo ya Adidas Arena. Adidas ya batu, juste fali pou pa. Ponako la kisake, aza jaloux, aza mécontent na makambo ya Adidas. Asale la ki a utilisé sous Oise quoi. Papa Mupolo, baza ko utilise ye, ponako distraire, ponako boma actualité a faire rigola. Fere fali pou komu ye moko azo mona ki a okokate. Soki asale yango e ko reverse batu bako finga ye, azo kende ko zwa. Eh papa, et voilà que la gamme, le cola Félix Oise, quoi. Un petit musicien, le cola Fali, a qu'un de quoi manipuler, y'a qu'à cabou. Et puis, Azoko Kati, Azoko Kanayeti, Félix Oise, quoi, avant de continuer, attention qu'il est là, Fali, il poupa, a pessio, bawario, alors, a ébisi bawario, n'a pas qu'un de quoi soutenir, yo, au coton de sa salle, ou anate, au coton de sa tête, parce que t'as là, c'est qu'il est là, y'a Fali, il poupa. Fali, Azoko kakobeta na Congo te atindi ba wario na ye bakende baba ponela ye date atindi ba wario ba ponela ye place ya kobeta concert na Congo ba wario ba répondre te fali ba wario ba ignorer ye ba boude ye sika mutu lokola fali nde ozoke ne kochela motema ye mutu bafani bakima ye azaka na bafani te bafani ya fali zalaki bafani ya curiosité. Le lo bazali susu te basi ba comprena ke fali ayi koyemba te aza musicien ya lukuta. Sika pona kosukisa awa ozokota loenge loenge makambo ya fere na Koffi Olomide juste pona kosala plaisir na fali pupa. Mon cher vieux sagesse zelo ko mutabota makanango. Félix Oise kwa influence ya réseaux sociaux mutezo komisa yo sage. Mais na ndenge ya logique ozala ka sa jeté oza mukolo me mayele pena je regrette ko lobali kamboyo mayele noza muke makasi mutu lokola sura mboma ake ko loba ya lobi bilobela olio kende ko vérifier yo pa o memi bilobela na réseaux sociaux atake mukolo atake mutu azana plus de 50 ans atake mutu azokene na ba 60
attaquer pe mutu soit disant à la kamayema nos okokati okoki si s'agit donc okay contre intelligence na yomoko okay contre mayele na yomoko sagesse mon ami que parce que kozala na sagesse et ça par étape mutu akati rapona koma na sagesse mais yo sikana no komi na okomi na niveau kozala ya okoma ya okoma sagesse nano komi na 5% ya sagesse te Félix Sese. Soko zalaki pena mutu wa sage, ozalaki na sagesse, ozalaki pena sage. Makambu boza ko swane la, yona ko solo mide, olingaki o mela yango atake mutu mukolo. Parce que boza nanu, oza soit disant, soki oza vraiment nani, boba benga ba influenceur na communauté na biso, makambu boza ko sala, oza ko détruire jeunesse, ozo détruire batu baza ko landa yo net influenceur. O baby si kanyere na yo, oza mutu pamba vraiment na regrette, mais ça m'a choqué. Une personne comme toi, le langage est comme dans les réseaux sociaux, et ça, le langage, il y a division. Et ça, le langage, il y a sanguisaté. Et ça, le langage, il y a kaboula. Nazo et Labino, Kalamingi te nazo zonga. Kalamingi te nazo zonga. Nako koma sika na studio na nga lisusu. Nazo zonga konje na nga eza kosila. E na okota na studio, na bandiko sala makamunenge na salaka, kwa kusantiri ndenge makamwe koya. E koya na nivou mususu. Ba dimasyon nyoso na sala ba emisyon, na dimasyon wana kosala emisyon mikoloyo. E koza la difera. Nga mtu nabino Gilmas.